d'abord, Fadji Béton, Fadji Aigle. Fadji Béton, Aigle. Vous été? Oui. Le Kolaya Bandi na makambo ya Est, il se fait que infiltration eza utakaka na bana ya mboka. Na lolenge nini? Mutu lokola mama bakokanga ye na bidon na mukongo parce que boyebi ke bandeko na biso ya Est bazalaka na momesano ya komema biloko na mutu te. Bamemaka kaka na mukongo. Bakoki kokanga mama moko bakangi mama na bidon ya 20 litres. Asali nini? Na kati ya bidon na se akamati masasi babal munition atie na kati ya bidon akamati mafuta mbila atie tango akoleka ke na camp verse ya barebele asali échange munition contre or munition contre coltan kaka bango moko wana nde bozomona bakota o makasi bana na biso mitu ya trop mais bato baza koravitaye barebele kaka bango. C'est pourquoi bomonaki commandant des opérations ya 4e régiment akomaki na suka nde na devant population bakamataki mama wana baprésente devant population awa tozoloba akokoma na Kinshasa na auditorat militaire ya ville ya Kinshasa mais bakosala nanu justice devant public po bato babanda comprendre que musala ya population eza ya kocollaborer na police na armée, c'est-à-dire bozali wana mpona koannoncer kodénoncer mpe korenoncer mais soki bino bokomi kocompatir na rebelle eza phénomène oyo tomonaka mpe awa ya de ces policiers bakomi bakolabo ya bakoluna bongo te. C'est pourquoi okomona mais soki déjà bino bobandi kodémanteler bango koannoncer bango parce que comment expliquer na bandeko na biso ya Est mutu na moyo omonaka ya za normal civil na butu ozokroise alati teni mais pourquoi koannoncer na bakonzi ya mboka te? Donc eloko wana esalaki ke na discipline président atindaki na bakonzi oyo bautaki Kinshasa bakendaki kodémanteler baréseau nyonso wana. Vous avez appris hier que le commandant Christian a été capturé à Lubumbashi. Parmi l'un des assassins, il y a notre frère Cherubert Chebea. Ce monsieur, Bangonde Bazalaki, pour préparer, même soi-disant attentat au Boyoka qui va Babouma, Gilbert Kankonde dans l'hôtel Carabi. C'est ce monsieur-là. Il a Boyoka qui ezalaki kosalema o bazambien baokipe mabele ndakutu ekamusangai depuis nakola na ndenge na zambo nayebi place zambie abunda bitumba te parce que biso tozalaki wana na frontière wana nyonso bakasumbalesa bachinsenda bamokambo balukanga balusaka donc eza jour nga namonaka ke bazambie bakima eza jour batiaka garde civile na frontière ya kasumbalesa. Batinda kaka garde civile ya pamba na frontière ya kasumbalesa wana bazambie bazwa panique eyaka kosenga po bao bazalaki na frontière na bango baza kobenga bango bahame c'est-à-dire de policier mais tango bamoni présence ya garde civile baye kotinda baparamilita c'est-à-dire baparakumato na bango ekokamusangaki Zambie a occupé na bitumba oyo basoda na biso babundi na est bazambie babunda te. Il suffit que Chiko Chitambo, Kende Kuna, Nabatu na 5 minutes, baoki okota tina ndola, tina ba Caston, tina ba Livingston, bamboka na bango. Mais oye ba ke combine moko ezalaki wana, ezalaki ba kolabo. Kaka batu na biso ya awa, siko président a instruire phénomène obozai koyoka bilanga. Nde ezalaki phénomène bilanga wana, ezalaki nini ezalaki koleka na bilanga. Frontière ezali moko na guichet unique où tout le monde doit passer pour na kofuta mpaku ya l'État. Mais bakomaki na système wana ya bao bautaki depuis ko konzamboka ezalaki kosalema. C'est que na ye na conteneur nanga eza na 1500 cartons. Olena le kisango nyonso na futa péage na futa douane nango nga na fungoli conteneur na bandi ko koti sango lokola ba mikumba. Yo memelinga 100 cartons na kofuta yo autant 100 cartons. Siko sur 1500 bazo déclaré dans l'état que 300 cartons de côté. Or que zalaki conteneur mobile. Tango bande kona biso bilanga ba dénoncer yango
bango babalukeli bango balobi te bato ya IDPS bakomi kopercevoir bambongo ba taxe. Or que système wana bato basala yango eza bato ya jifiri ya babakiungu à l'époque. Tango sikoyo emati na hiérarchie nde balobi pour couper court baraze bilanga. Bilanga ezalaki lokola terrain moko maître. Oh ba échange ezalaki kosalema lokola mona bandeko na biso na lufu. En dehors ya guichet à l'état. Ba petit peuple pe bazaki kosala oyo babengaka troc. Mais troc wana na se mafia yaki kokota makasi. C'est pourquoi baraze na batracteur ya pays mordant. Sikoyo mutu nyonso tout il faut aller kana marchandise na ye na voie autorisée. Liboso bakomi koloba o batu baza na mbongo ya kofuta bataxe te. Mais awa tozoloba avec inspection générale ya finance douane ya Kasumbalesa et maximiser recette. Wana il faut kobete la fachi maboko maboko. Parce que eloko asali na bango moko batakabili et déjouer bango nyonso. Fraude wana awa tozana mission ya 4 généraux batindi bango. Bandeko na biso na est tina ba Congo phénomène un militaire n'est pas un policier. Il n'est pas agent ya douane. Batindi o kengela territoire ya mboka. Police kwa kengela le personne et leur bien. Mais yo FARDC okomi kotia barrière. Mutu kanyon sur tracasserie o ezangi kombo. Chose grave parce que ndokuta ope FARDC au lieu ozala na teni osolati Varese à Barcelone teni otie na nzete. Mutu soki aye sur place asengi na population buka biloko nyonso wana président boy ekei ti etandi mobimba république ezali succès moko ya kosakana te. Plus question ya ba barrière ya kotracasser ba policier ndazali wana pona kobatela bato na biloko na bango yo soda ozali sinzili ya mabele ya ndelo ya mboka nde lisala omoni président asali oboyoki moral esalemi na général Chiwewe azalaki na Kanchachi lobby ayaki komata lisusu côté aéroport na Kibomango à instruire, à expliquer à soda c'est qu'un garde républicain. Garde républicain azali nani? Azali na 3 missions. Mission na elle liboso za ko kengela mukonzi ya mboka. Ko kengela libota mukonzi ya mboka, ko kengela bana na ye na ba paya ya mukonzi ya mboka pe ko pesa ye honneur o babengi losako pe ko protéger ye jusqu'à sacrifice suprême. À instruire bango garde républicain couleur politique ezalaka te couleur tribal ezalaka te bino boza wana masolo na bino obeta comment est-ce que pour protéger mokonzi ya mboka point barre soki ekomi makambo baswahili baluba oyo bakokanga na camp bruskile ya bato baza kosala baréunion yo oza soda oza politique mission na oza garde républicain oza corps moko babiloko ya bakinzonzi parce que boremarke yango ces derniers temps ekomi kaka soki bakangi mutu nous ressortissants biloko wana ekokokota ntina kati ya armée ntina la police vrai ou faux nde bainstruire oyo bakokanga na kati ya camp aza kokotisa bizaleli ina akozwa mbano na ye akokanga ye parce que aza appelé ya koservir drapeau ya mboka 1 point entre IDPS viva awa tozoloba ba expert oyo bayaki elongo na balma parce que ba pays eza ebele ba explorateur oyo bake kosala exploration na bango na Kasai précisément na mboka ya notre sphinx de res mémoire Etienne Tshisekedi Lumumba bake kodécouvrir cobalt ya kosakana te c'est que Congo eza réserve stratégique ya nzambe cobalt, diamant, or bakendelaki mission mosusu bakendaki mission ya kotala miba mais bake kodécouvrir soki bao baza na kati ya groupe oyo babengi les héritiers oyo ya biso ya parti bokomona yango parce qu'il faut donner les informations aux fiables. Le président de la République na réunion na ye ateniraki avec le ministre aza koinstruire parce que bomoni likambo moko ya maseki esalemaki 2 jours passés awa ndako oyo batangaki kezalaki ya mida il a fallu l'état a récupéré yango mais ezali pembeni na ndako ya monsieur Joseph Kabila chose grave ba JRO baza kokengela wana baza na mission ya kokengela ndako wana on n'a pas affaire avec eux
mais bato ya inspection générale baye mpona kosala déguerpissement kodeguerpir ndako eza voisin bango bazoya kosala intervention. C'est ainsi le président a instruit na général Chiwewe oyo nyonso abengami te ke mokonzi azali censé bagarde républicain oyo nyonso bazalaki na bandako ya bato mpe lokola tozala komona bapolisier na bamagasin bainstruire bango nyonso na caserne à l'immédiat. Bainstruire bango nyonso na caserne parce que kipomba mususu influence esalaka mpo nga nayebi yango bien soki jip moko etelemi awa moto akiti na policier naomona nanga kuta eloko te soki namoni motu kaka akiti ata na embouteillage omoni mura yo moko komona kaka ke résultat eza ya kokesana vrai ou faux iloko wana eza trafic d'influence président alobi abu oyo nyonso akose présente te na camp lelo na drapeau kombo na ye prison. Batika inspection générale ya finance esala musala na yango awa lelo tobandi komona bilembo place inspecteur azokoma bamisusu bakotika mituka bazokima bakopakata mbango alobi kutu eza nango kaka debi kaya ndeko matata mponyo bapesa efanga atonga 1000 école mais baekole mosusu tokomaki kokende kotala ekomaki lokola babiro ya seni à l'époque avenue Kabamba numéro 15 école ezana bakende bakuti mama azolamba fufu oyo école ezalaka te nde boye matata na bamakambo asala oyo natonga baekole boye bakie kovérifie na bangaba oyo batongi na place boye na avenue boye eloko eza te ye wana ye moko babengisi ye nano te na inspection générale ye moko akei kose présente bongo ami l'école okoki kotonga te mais oke kotonga université mapon oyo ezali privé bazopesa bana babourse na primaire bana bazoya potopoto mbongo wana ozwi yango wapi il va passer devant la barre baoyo tozalaka kotelema awa tolobi état de droit lelo eza réalité to réalité te tango tozaki koloba bato bazoloba Tshisekedi asi akufi idepese kozwa pouvoir lisusu te état de droit lelo toza na pouvoir to toza na pouvoir te mwasi ya kimbuta oyebi mama wana makambo asala na mboka oyo me lelo oyo basambisi ye te aza na soki 5e jour yango na makala abandi kosenga liberté provisoire me yo osali nanu te asali oyo babengi faux usage de faux mikanda lupangu ya ba est ce que Félix moto atindaki état de droit oyo balukaki eza nini yango mpo eponi couleur ya mutu te eponi parti ya mutu te awa tozoloba ndeko na biso ngo ikasange mukolo kolia ligoro deuxième mukolo kobima kwanza deuxième troisième plainte jamaa ya 88 kara ya bato une affaire de millions et de millions de dollars badepozele deja yango ye ntango azaki koyiba azoyiba ayoki ke président Félix azokende na mouvement ekosala campagne azobelela ke boyebisa mwana ebembe wana azoya kosala nini olia kunda tata na ye bazobenga ye Jack Boer mais sikoyo akutani na Félix Ranger Peso, viva! Viva! Les parlementaires debout, viva! Viva! Force acquise au changement, viva! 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 Tshisekedi super national, Félix Nazana esengo makasi parce que parmi les parlements phares, Ototikali Nango, Bomba Bomba, Amen! Nous avons un parlement phare. Président de ville, Miyake Jules, nous nous sommes menacés avec les immondices. Maintenant, Yango Tokokanga Minokote, Tokoloba, si Mukolo, Zambé a coupé sa place Moussous.
Mais si nous avons des informations, nous devons vous informer. Courage mingi na président Miyake parce que Parlement oyo ngamoko natali na YouTube eza Parlement phare. Et ça kopesa image. Akoseka ndemba la sima drapeau eza muke. Koko tele msakata 4 moko na kwa wala moko pe. C'est place Nicolo wana. Et pas vraiment. Parce que visibilité à partir eza drapeau. Je dis et je vous remercie.